bana na nzambe topamboli bino na kombo ya mokonzi Jésus Christ topesi bino mbote bipai biso bozali wapi bokolanda biso toye na nzela na video oyo kosolola bino mpe mpona likambo oyo tobengi ya force mark ya 666 to elembo ya 666 ya lokuta. Soki tolobi elembo ya lokuta seke ya solo pe ezali na banzi biso banso toyebi elembo oyo mukanda na nzambe ezali koloba na mukanda ya emoniseli to révélation apocalypse ke eza na ntango oyo eza na elembo moko oyo monguna satana akokotisa na mokili oyo babengi yango 666. Elembo wana ezali ke na ntango wana makomi ezali koloba ke moto akosomba te akoteka pete soki azwi elembo wana te. Yambo tomekana totangana na makomi toyeba makomi olobi nini mpona elembo ya 666 oyo ya solo. Ebongo nde tokozonga totalisa bino koyesa bino ke elembo ya 666 oyo ezali lelo kosama na mokili oyo toza komona na mokili kotambola na bavideo un peu partout toza komona eza ya lokuta. Totangi na mukanda ya apocalypse to emoniseli révélation na mukanda yango 13 ezali na apocalypse 13 banda 1 tina suka me biso penza tokobanda mingi na apocalypse à partir ya verset 8 mpona ntango na biso. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Et tous les habitants de la terre bolimbisi po ete mukanda na biso tozotanga eza ya lingala te toza paya na Bible ya lingala te me nkolo akosunga biso. Et tous les habitants de la terre adoreront ceux dont le nom n'a pas été écrit de la fondation du monde dans le livre de vie de l'agneau qui a été immolé. Si quelqu'un a des oreilles, qu'il attende. Si quelqu'un mène à captivité, il ira à captivité. Si quelqu'un tue par l'épée, il faut qu'il soit tué par l'épée. C'est ici la persévérance et la foi des saints. Puis j'ai vu monter de la terre une autre bête qui avait 2 cornes semblables à celles d'un agneau et qui parlait comme un dragon. Elle exerçait toute autorité de la première bête en sa présence et elle faisait que la terre et ses habitants adoraient la première bête dont la blessure mortelle avait été guérie. Elle opérait de grands prodiges, même jusqu'à faire descendre du feu du ciel sur la terre à la vie des hommes. Et elle séduisait les habitants de la terre par des prodiges qui lui a été donné d'opérer en présence de la première bête, disant aux habitants de la terre de faire une image à la bête qui avait la blessure de l'épée et qui vivait. Et il lui fut donné d'animer l'image de la bête, afin que l'image de la bête parlât, et qu'elle fit que tous ceux qui n'adoraient pas l'image de la bête fussent tués. Et elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçissent une marque sur la main droite ou sur le front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. C'est ici la sagesse. Que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666. Maloba na Nzambe. Tomona mukana na Nzambe ozo kolobake ezali na tango ezali lisakoli. Ezali na tango oyo ezala tango ya pasi. Pasi pona bandimi. Po ete monguna akosala manso po ete mokili mobimba bagumba melaye. Likambo tolobi ebanda uta na Eden yango koko ya Adam. Arolinga ke bato nyonso bagumba melaye. Alors ba oyo yo bakoboya. Bible lobi akokoma ko forcer bato. Na tango wana akokoma ko forcer bato. Alors
po a forcer bato nyonso basala yango ekozala nini akotia elembo oyo tobengi bible ezokoloba 666 babi 666 oyo ezali nombre ya ye to kombo na ye ya ye moko yango napesi yango elembo moto nyonso akozwa yango te akosomba te mpe akolia te me likambo ekokokisama na ntango oyo nkolo yesu ye moko abongisa yango me tozokomona nini lelo oyo biso toye kosola bino mpe kokebisa bana na nzambe ndenge ngolu nkolo asali biso ya kososola ete tozokomona lelo oyo na bavideo me partout tozokomona marka 666 ekomi kobima partout même na babilamba tozolata même na basini ya kolia banini ale bato nyonso lelo bakomi panike bakomi kobanga bakomi osalaka yango wana 666 elemba monguna elemba wana deja ekomi deja monguna deja bandi kosalela yango yango molimo mosantu asungi biso toya kobelela epa na bino bana na nzambe tobake tokweya na motambo ya monguna te tokweya na distraction monguna te tobike elembo bozali komona o tozali komona kotambola ezali oyo ekomami na makomi na nzambe te oyo nkolo abongisi te il est vrai solo kezali monguna ye moko moto azali kofabrike yango oyo nkolo alobi ye mpe kaka monguna satana ye nde moto akotia yango me na ntango oyo yawe ye moko abongisa me oyo toza komona ntango oyo tolobi ke eza yango te premièrement d'abord ntango sini wana ekosalama biso bakristo tokozala te ntango makambo wana ekosalama me oyo toza komona lelo oyo mpona nini monguna akotisi sini wana lelo oyo eske ezali kaka eloko moko eye kaka bongo bato kaka mpona kosakana te tobi ezali toujours mabongisano ya monguna ayebi makambo aza kosala eza sema ngi komema bana na nzambe na distraction oyebi mpona nini ayebi ke deja ya lokoto ekoti et lokola deja ke biso toteyaka yango bakristo tolobaka ke 666 keya 666 ekoya tokeba nango ye na bato na ye oyo basalelaka ye bakotisi yango deja mpo emema bulembu obieke ezala ndenge nini tama tomesani na 666 wana emakomi olobi ke moto akosomba te akolia te soki aza na yango te mais remarke ke 666 wana ezokotambola lelo me biso ya mosusu toza nango te me tozosomba tozolia toza kosomba toza kolia eza ndeni ekesala na ntango ke bato bakokoma kotia mena na doute kotia tembe na makomi na nzambe bakoloba bino mpe bolobaki ke 666 soki ye soki ozwi yango to kosomba to kolia te me ndenge nini biso ya mosusu toza nango te wana ata bakristu te bata mokili mosusu mpe bakristu mosusu bakokota mpe na distraction na bulembu wana kolobake me lelo biso tozomona 666 eza kotambola na mokili me biso tozwi yango te me tozosomba mpe tozali koteka kosomba na koteka elingi kolobaka ateke mpona bacommerçant te examen mpona mosala examen makambo mpona kosala makambo ebelebele tokota mpenza na mozindo ya likambo wana te parce ezali mate na biso te ntango nzambe akosunga biso na banimero mosusu oyo tosala mpe ya kosolola si makambo atango ya suka nde tokokende mpenza na mozindo koya makambo wana me sema tongi koloba ke makambo eza koleka 666 oyo eza oyo ekomami na mokanda apocalypse te oyebi ekesala ke ntango tokomesana na yango ale bato bakoma koboya ke 666 ekomami na bible eza ya solo eke mpo bato bakoma deja bazomona yango oyebi tozolanda bavideo na bahispane omona meme ekomi ke moto bakoma otia yango na loboko to na elongi tozomona yango partout ekomi so okomi kaka na restaurant otie kaka loboko no boye pise wana banini mwa eloko wana batiaki yo na kati wana eleki donc ekokoma na batrain na banini ekesala nini ke bato bakoma oloba mais siko boni kabino bobaki ke so oyo azala nango te akosala te akolia te akosomba te mais ezosamba te omonde monguna azokobongisa alors siko ntango akoya kokotisa ya solo na yango ebele bakozala na kidiba ata bateyi bakobelela ke oyo eza wana eza yango te bokeba bozwa yango te bato baba bono botika biso makambo na bino yana tokodima osu te mpo wuta kala 666 ezalaka kaka me tosombaka toliaka
bino bobako soki ye okosomba te oyo akozala nango te akolia akosomba te akoteka te mais toza na yango te deya tobanda ozwango bandaka moni ndenge ezala bato ebele bakokota na baba te eza nango makambo kaka bino bozolinga kodise so eza makambo ya lokuta parce que ebanda nango bandaka tala ndenge esika monguna azali komema bato oyebi mokanda na Ecclésiaste 1:9 Bible ezobake makambo ya sika na se na moi ezali te makambo ezosalama lelo oyo esi esalama kala esengeli tozonga na nsima tomona makambo ndenge esalamaka apôtre Pierre Petro nde azokoyebisa biso yango na mokanda na d tomekana kotanga mbangu na mokanda ya Pierre 2 Pierre 3 kobana chapitre verset 3 tina 4 yoka nde Bible ezoloba sachant avant tout que dans le dernier jour il viendra des moqueurs avec leurs huilleries marchant selon leur propre convoitise et disant où est la promesse de son avènement car depuis que nos pères sont morts tout demeure dès le commencement de la création. Oyo likambo apôtre Pierre abandeli oyo ezali liloba ya prophète Ézéchiel na mukanda prophète Ézéchiel 12 chapitre 12 nde lisolo oyo bana nzamba bandoisa bana Israël lisolo nzamba bana Israël na kolo yesu na tata nzambe kazo bango bazoloba ki masakoli yango basakoli baloba mais tulo lelo tozali komona ngo kokokisa bate kaka bozwa kaka koyebisa biso kola kosala bo tozomona te bakome yango apôtre Pierre abandeli yango lisusu eza ndenge moko ozomona ke likambo ya sika ezali te donc na ntango wana mpe ntango marke elembo ya 666 ya solo monguna ntango akokotisa yango na ntango oyo tata nzambe ye nkolo yesu mo abongisa ebele bakokota bakozwa yango na kidiba na loyenge bateyi na ntango wana ata babeleli moto akopesa bango nini ezali te mpona nini parce que déjà batomesani to bamesani déjà na 666 oyo ya lokuta eza déjà e ya solo ntango ke ya ekokota facilement ozomona ya solo ntango ya ekokota facilement mais tolingi kobimisa makambo mibale mpona kotalisa ke 666 oyo eza sikoyo na mokili oyo toza komona bilembo toza komona yango partout bato déjà bakomi kozwa yango tozomona na bavideo napesi exemple ya Espagne na bamboka mosusu ekoma na barestaurant mosusu ezali mpo ozango ifo bakoma otyongo na maboko ntina bafran na elongi mais mpona nini biso toyebi ke elembo oyo eza ya lokuta eza yango te tozonga na mokanda na apocalypse oyo touta otanga 13 tozobimisa biloko mibale eza ebele mais tozapaya mibale kaka po tozala mokuse ya liboso na verset 8 ya apocalypse 13 bible elobi nini bible elobi boye ke baoyo kaka et tous les habitants de la terre l'adoreront ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans les livres de vie de l'agneau de Dieu. Donc bayeba kozwa elembo wana ezali kaka baoyo yo bakombo na bango ekomama te wuta ebandeli na buku ya bomoi ya mwana na pate ya liboso mpona kozwa nini wana ezali kaka baoyo yo bakombo eske bato nyonso bazozwana na loyenge nyonso wana bakombo na bango ekomama te toyebi te me makomi elobi ke baoyo yo kaka bakozwa bao bakombo na bango ekomama te ya mibale toye na apocalypse 13 na verset ya suka yokande makomi elobi c'est ici la sagesse que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666 balobi kombo oyo ya moto tozobenga Lucifer Satan to antichrist na ntango wana babi kombo na ye to nombre na ye 666 et puis bible awa elobi ke ezali nombre ya bato c'est-à-dire ezali te ke eloko moko oyo eza ezala ya mystère te c'est-à-dire ke ezali eloko oyo moto akoki kotanga moto boye akotanga parce que ezali kombo ya moto mais bible elobi ke mpona kotanga yango moto nyonso te epesameli atanga yango
mais ezali kaka moto ya kozala mayele. Bible bike oyo bakozala mayele bakoyeba kotanga yango. Oyo bakozala mayele bakoyeba kotanga yango. Oyo bakozala mayele nde bango bakoyetanga mayele oyo Bible ezali koloba wa eza mayele wapi. Est-ce que eza mayele moto atanga classe te ou akenda ba classe belé te? Eza pe mayele te moto oyo te mayele Bible eza koloba eza mayele lolenge Nzambe azali komona. Nani oyo Nzambe azali komona moto na mayele? Nde sengeli tozonga na makomi to na Nzambe nani oyo azali kobenga moto na mayele. Tokena mukanda na proverbe totala moto nini oyo Nzambe abengi moto na mayele. Tokende oluka ndeko Salomo yende akopesa biso eyano ya makambo toza koluka. Totangi mukanda na proverbe 1 chapitre 1 verset 7. Yokande ndeko Salomo alobi, la crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Ndeko Salomo bige kobanga yawe nde yango nde bandela mayele nde bo mayele. Donc itango apocalypse zo baba o bakozala mayele nde bakoyeba nde kotanga. Enko bake ba oyo bakotambola na kobanga Nzambe. Bango nde bakoyeba kososola kotanga. Que nombre oyo eza ya monguna. Zula nende. Nde ba o bango nde bakoyeba kososola. Kobanga Nzambe ezali nini? Ezali kaka ba oyo nde eliko bake ba oyo bakoyeba kotambola na lolenge makomi na Yawe ezali kosenga. Nde bango wana bakoyeba ata monguna ye nango ya kokotisa na swabala na kidiba na se ya oyo lokuta deja ya kotambola tango akotisa oyo vrai bato baza kotambola bakotambola na kobanga Nzambe na tango wana bakoyeba molimo mosanto akosunga ba akofunga ba misupe bakoyeba oyo ekoti oyo eloka monguna deja ekoti pe komi na misala na yango. Ozomona donc ezatele tilelo o moto nyonso ayebi. Moto nyonso ayebi ata moto asambelaka te ata moto aza mokristo te ata moto nyonso ayebi ke 666 ezali elobama ekomama na apocalypse eza sina monguna yango ezokotambola bato baza na esengo ya kozwa yango te. Na tango wana marke wana elembo 666 elembo te bato bakozwa yango na esengo te. Bakozwa yango parce que pasi ekozala te makasi ke bamisusu bato bakokoka te bango nde babake naza na shwa te nazwa yango kaka mpona lia nazwa yango kaka mpona namela. Eza te ke neti lelo bato bazokezwa yango na esengo nyonso te. Eza eloko bato bakozwa yango na pasi parce que monguna akotia yango na makasi akoforce pa mpo bato bandima yango nde akotia makambo nyonso ekoma pasi mpo bato bandima. Eza te neti lelo oyo yango tobike oyo ezokosama eza ya lokuta eza oyo te mokolo Yesu ye moko abongisa na mokanda apocalypse esalama ekosalama na tango il est vrai que Satan monguna ye nde moto akokotisa yango mais na tango oyo nkolo Yesu ye moko abongisa oyo toza koloba lelo oyo toza komona oyo eza ya lokuta eza elembo ya 666 ya lokuta mais ya solo penza ekoya yango moni bato tango bazali kozwa yango na loyenge mais tango ya solo ekoya akokota mpe na kidiba na se ya loyenge ebele bakokota bakozwa na tango wana tango bakozala deya kidiba tango bakoya koyeba eza deja tard parce que Bible elobi ke soki ozwa yango tubele ezali te okoki kobongola lisusu motema to bako te nga nasalaki erreur na ozute yango wana bakomi elobi ke na ntango wana nde lisakoli elobi ke soki omoni ndeko na azali kosala lisumu oyo ekomema na kufa kobondela te mpo na ye omoni nde na ntango wana likambo wana ekosama soki deja omoni ndeko na azwi deja elembo wana oza susu na ntina te ya kobondela mpo na eza lokola deja moto akufi eza lokola deja moto sa akufi na ye atobondeli atosengi tubela na ye masumu na ekolimbisama lisusu te. Voilà un peu na ndambo tongaki tosola na bino mpona kotalisa bino mpona kokebisa bino bana na Nzambe kokebisa biso bana na Nzambe ete toyeba ke monguna aza na bakidiba na ye azolinga kokotisa badistraction na azolinga kokotisa biso toyeba kososola toyeba oyo ezali ya Nzambe na eza ya Nzambe te parce que ebele tozolanda na basali na Nzambe ebele lelo oyo nalandaki mosala na Nzambe moko boye aza kobake ngai na banda koteya masakoli ya ntango ya suka
mais namoni ke masakola ntango suka wana ezokosalama te, namoni ke suka ezali kaka soki kowaya moto. Ah, mosali apa azoloba ngo na kati ya letonga liboso ya bandimi. Mpona nini? Parce que ateyaki amoni ke makambo ngo eza kowumela. Eza mpe nde mo basin na nzambe mpe ebele oyo alokuta mpe baoyo bakokota mpe na distraction wana bakoloba 666 tozwa yango banda kala ti lelo esala na eloko te. Donc oyo mpe ya solo ntango ya ata baoyo ya solo bakotelema kobelela parce que bateyi na ntango wana bato ya mayele oyo nkolo alobi wana baoyo nkolo akofongola miso bakotanga yango bakoyeba bakobelela mpe nde tozobelela lelo ke bokeba oyo eza yango te. Me bakoloba tobanda yango buta kala tika ete nkolo apambola bino. Tala ndambo tozalaki nango kosolola na bino mpona kotalisa bino ke tozala na bokebi. Maloba na nzambe ezali ya solo, mokanda na nzambe ekosaka te. Yawe alobi ke lolenge mbula ekitaka ewutaka na likolo ekitaka na mabele mpe ememaka ebotisaka biloko ekolisaka biloko lolenge moko. Maloba na ngai soki ebimi kozonga te, so ekokisami te. 666 wana ekokokisama na ntango ye moko nkolo abongisi, me monguna satana nde moto akokotisa yango. Tika te nkolo apamboli yo kolanda leka na soki leta epamboli yo leka kokabola yango na bandeko. Mpona nini te mikomisa mpe na chaîne na biso bongo okomona bamateya mosusu eza ebele mpe baoyo mosusu tokotya na mbala nsima mpo ete ozala baoyo ya liboso ya kozwa ngo. Tika te nkolo yesa pambolo kimia mpe ngolu na yawe ezala kati na mabota na bino na kombo na nkolo Yesu Masiya topesi bino mbote tobi amen.